Encore bonjour. Ou tout le baka boa tarde. Good afternoon. Good afternoon, my people. Nazungi lisusu. La journée à lelo. Nzamba pesi mwa makasi. Na ba vision. Ou tout le baki ba sagesse. De Salomon a pesi mususu. Lobia. Makanisa landushu. Kende na lilobo lisusu na kati ya nguluba na yo. Pona ba meka koyoka kwa. Lelo liboso na ye na moni donc coronavirus oyo ekomi kobimisa mpenza ba trouble etina parle mpona nga aza na bana mike nazomona donc nazoimagine mpe ke donc biso tu tozomona ensemble bamakambo ndenge wana yango nazongi na bino nalobake en tout cas mpena oyo eza moment certes ya kozala efficace. Kozala efficace donc balobaka kozala ya kotelema mpenza na bomoto. Kozala ya kotelema na ndenge ya malamu, kozala na sagesse mpona eza easy te, eza mpena malembe te kofanda na bana 24/7 kofanda na bango. Nazoyeba bamisusu boza na ba teenager ya mwa mikolo mibale misatu nazoyeba ke babitumba ndenge eza koleka na bakati ya bandako. Donc maintenant faka kocha ba prière et puis kolemba te komeka koconseiller bana même biso batata oyo bazali ke baza kofanda na bana na bango te, bana ya mama oyo tobengaka ba step dad. Soki ozosola bien te na mwana awa na moment oyo ekomi mpena moment ya kofanda fa kosolola. Nga nayebisa bino eti nakenda kolamba nalambi ba madesu natumbi ba mipanzi mwasi na asali loso assaisonnaki ba mipanzi nga natumbi donc nalela ntema na bi bandeko nanga mpe balia nanu maloba comme ça biso mpe heure moko tokolia kaka journée leki lisusu te tozongi na ba news. Donc na moment oyo mpena ezali benda bika mpona bafamille nyonso naza kosentir ke coronavirus ezomemela biso mwa stress na palais. Nayebi ke babenda bika mpena ezali donc biso nyonso toza na babif na biso. Donc quelqu'un de nous aza na babif na ye mo nafandaka na France mpona nandimi te mingi tolingaka mpena ke tofanda na ndako 24/7. Ozomona kaka bato yango ozobima soki obimi mwa 10 minutes ozongi ozofanda na bango. Donc surtout ya mike balingi kobunda kuna koganga mpola soki kozonga boye. Donc nde kosala bien te ezokotinda mpena ke fa kolukela bana ba activité fa kokotela bango na ba internet. Bana oyo bakendaka kelasi fa kolukela bango ba leçon eza na online oya kotanga oyebisi ye fa kotuna bango mpenza ke what they doing homework. Mutu nyonso aza na kati ya ndako fa kozala mpenza ke at least you have to shower once daily. Donc fa kosokolaka chaque jour. Nayebi bana ya mibali bazalaka mwa ba trouble soki bazali na bandeko na bango ya basi. Donc fa tokoka kaka même bapapa oyo tolingaka koloba te na moment oyo ekomi moment mpena ya koloba ya mibali obendi ye na coin kosolola kosala ba effort ke en tout cas mpenza kimia ezala na palais mpona nayebi ke coronavirus eza na libanda matata na kati ya ndako presque na bafoyer nyonso ya biso awa na kati ya diaspora. Mpona soki tozoloba tolobelaka ba London te, tolobelaka ba France, tolobelaka Belgique. Nazwi même ba information ya bato ba guérir na kati ya ba coronavirus na ba Belgique. Donc gloire à Dieu. Nalandi lisolo yango mingi te mpona nalaki mpana kima mpe likolo bana tonanga mutu donc mutu mpena elembi. Nayebi te to soki natiki kosolola na bino na kere nalie quelque chose fo nakende kolala pongi mpena mpona eza facile te bandeko na ngai na moment oyo na makambo nyonso oyo tozali kolinga kosala. Donc coronavirus ezobimela biso problème na libanda na kati ya ndako toza na ba problème mosusu. Donc naza kobenga
naza kosenga na communauté fa tozala efficace donc oyo balobaka ya kotelema ya bolendo bosendo tozala efficace mpona tokoka kotraverse biso tona portugais tolobaka ultrapassare donc kotraverse bamoment oyo bamoment efficace oyo toza nango donc bamoment ya pasi mpona place mosusu biso ya mikolo tozokanisa bana nayebi te soki bazozwa yango mpena en série te mais bazo quand même kofanda na kati ya ndako mpona balibanda eza nothing mais na kati ya ndako mpe mbutu yaya donc fa kolukela bango bamasolo na bango na line bana batangaka ozwi internet obeti classe fa kolukela mwana azala ata na 30-40 minutes ya mwa leçon kosolola na baninga baeglise na biso tosala ya bayouth ezalaka te bateenager ezalaka te ke yango nalobaki ke donc ntango nga na koloba ezalaka bamakambo église mpona bamusicien mpena na poto namona bana na biso balingi na bango makambo ya miziki te balingi na bango mpe makambo ya bilamba wana te ke oyo banini bango baza na style na bango balatelaka ndenge bazalelaka donc esalaka déjà bien bisiko biso fa tozala na makanisi eloko nini tokoki kotika nga ntango natelemaka nazotemelema na communauté lobi nalobaki ngai na yo toza kotambola na bosembo te toza kobanga nzambe te bino bokanisaka rien te tokende kosambelaka bino bokende sambela bino bato bozobanga nzambe o biso tokendaka mpe kosambela bamisusu nde meme azokende église te azobanga nzambe te peut-être kuto azokende église te azokobanga nzambe koleka na biso misusu tokendaka baeglise yango ba chaque dimanche donc bandeko na ngai likambo ezali awa fato faire circuler la message à notre population fato changer déjà façon na biso ya koezalela façon na biso tozalelaka mokili ntango nga nalobi na vidéo suivant que ne juge pas l'autre donc tozige mutu te nzambe azozige mutu te mais yesu kutu ye moko ntango ayaki aya koloba makambo nzambe natala filme natala Pierre ntango yesu abetaki basete Pierre bazobeta lisolo bazo kosolola batunaka yesu na bapriere na bango soki akozonga bazalaka na badoute mais yesu amonela na bango azongela bango ndenge bahistoire elobaka nde bafilme tomonaki azongelaka bango epuis azongisaka Saul azalaka contre azalaka mpe Jide mais Saul azalaka na konta ba Romain azalaki kobeta fimbo na bandeko na yo bazalaki koyoka te mais nsima nango Yesu ye kaka moto aponaki mpona kende kopanza liloba na ye na banation mosusu si je me trompe pas donc eza ndenge na yango nalobaki ke liloba na nzambe eza lokola un newspaper ntango nazoloba ndenge wana bino bamisusu balobi aye mpe azofanda azolobelaka bapaster te nazolobela bapaster mpona bapaster baza bato lokola biso liloba na nzambe baécriture eza wana eza stat ekobougeaka ta ezali nde sikoyo biso bato tozoloba liloba na nzambe fa tobimaka na bomoko mpona bato na biso bakoka kozwa conscience nos epuis nzambe akita na bapriere na biso nakopesa bino baexemple mwa mibale misatu moni ke ntango nga naza koloba bapaster baza kobetela biso bamasolo eza koleka na mboka te bamboka oyo tozali baza kobetela biso te toza koyeba te bana na biso baza kobomana na bambeli bazalaki ando okuti namoni mwa calme moke bazali kobomana na bambeli bapaster balobi yango te babeti yango kara azolobela mingi bato ke nzambe akoya kala te toboyi te mais fa kopesa na nzambe nzambe yango topesaka mingi tozali awa toza kosenga toza komona te tolobi te ke fo kopesa te baaction de grâce yango nayebisa bino soki ozali nango baobligeaka mutu te oyo aza nango motema na ye elenga biso tozali awa tozokende na baeglise soki
nga nalobaka epuis ndenge nayekoli na vi na ngai oyo namoni nalobi omoni biso bamikolo elingi oloba te ke lokola biso tokoki kosala te oyo il fallait tosala tokoki kolakisa bana na biso te ke bango mpona basala bolamu biso toza makambo ebele tosali te me toregretaka lelo peut-être tozalaki na baguidance te guidance elingi oloba nini bato oyo bazalaki koakadre biso bazalaki mingi te mpona biso toye nga na ye na poto jeune donc nakutani na baloyenge ya ndenge na vie yango omoni nga ti lelo nasala mosala maboko soki otali mpena parcours ntango tokomituna biso moko ndenge totambolelaki malamu te yango wana mpena mpe ti lelo toza kaka kostruggle epuis toza mingi me lingi oloba te ke biso lokola toyebi ke tostruggle me berere wana oyo tosalaki tokolinga te ke génération tokotika basala yango donc bandeko na ngai fa kokanisaka fa kondima nga nalobaka chaque fois eza kaka kokende église te mais fa kondima nde nzambe fa kozala bokati na yo kokotisa na nzambe yourself fa kondima ke nzambe eloko alingi te nzambe alobi na babible soki bolobi tolandaka bamaloba baécriture balobi na bible nzambe na likolo na se batieli biso bagouvernement bango banzambe ya se oyo balobaka tokende kofuta bataxe tokende kofuta boye tokende kosala boye ezali wana bango banzambe ya se donc banzambe ya se ezali kotinda ke motu nyonso fa kozala na botosi ntango toza kotosa banzambe ya se te la bible edi deja na miso na nzambe tozali committing a sin donc toza kosala ba etumbu oyo balobaka soki etumbu peut-être ya sin etumbu bien oyo balobaka pecado bon na portugais misusu fa obunda nango ndenge wana sikoyo ntango tozosala basine wana ezali ke biso ntango toza kolongwa deja na ndako tozokende na église tokendaka deja na basine na biso ntango mpe kaka tozosilisa église tozokobima deja mbala moko tozosala basine me toza koyeba te mpona omoni sine elingi oloba kosala etumbu elingi oloba ke na ntango ozali koyoka bamitindo te oyo bible eza koloba ntango toza koyoka te makambo oyo nzambe alingi te ntango oza koyokela banzambe ya se te oza koyokela bapara na yo te oyo bazali banzambe mosusu oza na bango olingi koyokela gouvernement te olingi mpe koyokela ye moko nzambe te mpona omoni mon frère naoyo biso nyonso toalia ntango tosalaka etumbu toyebaka na kati ya mitema na biso ke mpena likambo oyo nazosala eza mabe ezali etumbu mais soki tokomi na problème oyebi eloko epai nini tokendelela nzambe aide ngai nzambe kaka ye wana tolelaka yango wana chaque likambo tokozalaka nango na vie donc fa tobelelaka nzambe apesaka biso basagesse nzambe me fa toluka toyeba elingi oloba teke lokola tosalaka baetumbu ebele na bumuke lelo tokolisi makanisi tokoki kolakisa bana na biso kaka ndenge biso tosalaki te tokoki koprecavere bango kokebisa bango ke biso tolekaki na nzela oyo esalaki biso bien te soki bino mpe boleki na nzela oyo donc bokose retrouve lokola biso bino bozali awa tozali ebele toboti bana na poto eske mama nini tata nini akondima mwana aboti awa akoki 22 ans 23 ans asilisi université ala azomona mwana na ye azosala na Tesco azomona mwana na ye azosala na post office esalaka esengo ta biso nazoloba na bino bamakambo ya bagénération donc biso tokoli oyo tovivre déjà tokovivre yango no too much même ovivre ata 100 ans mais na ba 80 ans déjà nzoto elembi yo omoni mpe soki mpe okoli ofandi ke yo donc fa bape ya kopesaka yo
oya kopeselaka yo wana na santa oyo kokosala eloko te esengo moko ezalaka te esengo ezali nde omona bakoko epuis ozotala bakoko okotika bango na nzela nini yango wana ngai nazongaka kaka bamakambo na biso ya baeglise oyo mpona miziki ndenge batelemisa yango namoni bapeti na biso mpena bamiziki balingi yango mpena te bayokaka na bango me bazalaka na bango mpena no link too much epuis na biso moko bamikolo mpe tokomozwa deja lire bamiziki tokomaka koyokela yango na pale mwa fetard moko banini bakoya koteya biso ke kuna moto wana lokola amelaka cigarette oyo amelaka masanga ye nde akokendaka na lola te me biso moko nakopesa bino exemple moko mibale okomona ke tala ndena na bekobo na biso nde tosalaka yango yo mpena ofandi boye mutu moninga na yo aye oyebi ke kuna bazotanga toza na mboka mopaya oyebi ke baza kotanga toyo kelasi bakofuta biso mbongo kamati mpe moninga oyebisi donc ozokende deja koetufe moninga na mon frère kende na yo kaka ti ozoyebake wana eza vi na ye ozoyeba nde kende na yo kaka nga kutu naza na bato oyo bakoya kosalela basagniment okende tanga kaka eza kaka présence ozomarke kaka présence balarno ezokota na banke est ce que ozoede mutu wana oyo ozali koboma ye moto akokamata ke kotanga batopiki ya makambo baza kotangisa ye aza na moma kutu ya kotanga te soki ozokoka kosala assignment mpona yo moko te koma yo okokende koyeba makambo oyo ozokotanga koyeba yango te mpona okozwa tante okefuta moto asalela assignment moto asalela assignment mpona yo okende kolakisa na kelasi basagniment yango bozosala bakopa yango wapi na baeglise basagniment yango banani baza kosala yango bapaster paster deja ayebi ke oyo moto oyo donc mpona kokotisa mayele na motu na ye moko fazala kuna na kelasi ye moko fasala effort okoki kolakisa moninga nzela ya ndenge bapeshaka te yo kamati mpe na mbiso peshele sikoyo motu wana soki yo oza te akende kopeshe mbisi ndenge nini lakisa biso mai loba bambisi balekaka kuna komisa baninga bakende kopeshe bino bozoyeba bampeshema ndenge eza tana loba na bino lobi moto akende congolais toza difficile surtout toza na badiaspora mpona tokende na lola bozokompagne te tozosala bekobo na banzela osilisi kobima na eglise okoti deja na ekobo obandi kofinga obandi kobeta cope donc oyebi ke makambo oyo soki bakangi yo eza bien te bakoki kokangela yango mais outi eglise ozobeta yango bapaster bazobeta cope yesu apanzaki eglise mpona nini ntango bazalaki koteka babiloko na kati ya ndako papa na ye me bino boza koyeba yango te biso toza kopanza bakommunité apartir ya bamakambo oyo moto aza na besoin ayepa na yo aza kosik ayebi te aza kosik help yo oza koloba na ye oza kopesa ye garanti ke kamata kende kaka kotanga kende kaka komarka présence soki bapesi yo basagniment yaka nango paster akosala mondimi wana frère wana kosala si mofuti ye mbongo wana boye paster tanga ayebi wana aza kozela mpe dimbi ya mbongo wana eske mbongo wana eza bambongo mpena ke paster yo folia soki oza mpena mwana na nzambe okoyebisa bandimi te baza koteya bamakambo oyo te baza koteya bamakambo oyo te na kati ya komunité na biso ke toluka tosala effort mutu nyonso mutu abotami na boyebi aza te mutu mpe aleki mayebi nyonso ya mokili aza te biso nyonso toza na koyekola toyekolaka chaque jour ti tokokufaka tokozala kaka na koyekolaka mutu akosilisaka koyekola biyekoli azalaka pe te na mondo l'homme qui connaît tout azalaka pe te donc il faut koluka yango ntango nga nazokoloba ke fa koteyaka biso d'œuvre donc dia jour à jour bamakambo oyo eza koleka na bacommunauté jour à jour mpona tobanda kobongisa a partir ya source eza lokola nzete soki okati ye kaka na motu otiki ye ndenge wana akokola lisusu fa kokata ye na se kolongola ye na source siko na source wana tokoakize banani tokoakize ezali éducateur de masse oyo pai totie bajournaliste bapaster bamusicien bato na biso ya mboka mutu azali kosala makambo na bosembi aza te liboso na biso deja ezali bleu
bozotikela biso verte toyekola moto aza na badifficulté yo koprefere oloba na ye afuta yo ke yo osalisa ye me mpo na kolakisa ye na baeglize ezali baplace fale to banda kolakisaka bato bamama bafandi ebele na bamboka oyo bamama baza na bapalin ya bakansile boza kolakisa bango te meme ndenge nini bamama bakosala basomba bandako batika ata quelque chose pa ya babana na bango yango bafere baza koyemba banzembo okozonga maboko pamba okozonga maboko bololo nzela ekokomela yo molai makolo ekokoma yo kilo ye makolo ekokoma biso kilo ezolobaka te ke oyo tokozonga sa mbongo toza meme na mayele te tozotika mpe eloko te pa ya bana na biso kozonga na biso ntango bozolobaka ke oyo jugement ntango tokozonga tozozonga deja maboko pamba mitu vide makambo ya mabe elati biso mingi na baeglise normalement il fallait bazalaka na baconférence bazala na bato oyo baza baéducateur de masse nalobaki bapaster fa bayekolaka bainformation fa bayebisaka biso mpo makambo eza koleka na kati ya communauté oyo eza koétouffe bana baza kose komplike bato bazokende kotanga bazozwa badiplome makambo bayebi te mpo na likolo ya mbongo bato baza koede bango banani eza kaka biso bato toza kokende na église bakopo wana eza kosala mawapi na kati ya église si déjà toza bata grâce nzambe ayokela biso mawa toya tobwaki bangunda tokosikosi bon mpo na koluka mwa vie ya kovivre toboyi te mais na ntango toyebi déjà bapesi yo mpe place ofanda mais ozo kokende mpe baeglise mais luka tokende na bosolo eza ta bosolo eza te solo eza te ozokompane bosolo eza te bosolo mpona kozala na biso donc fa tobandela yango na source fa koyebaka ke oyo nzambe alingi te tukie nyonso oyo autorité na mokili alobi ke tosala te eza mabe na miso ya nzambe mpe eza mabe donc tout eza kaka te ke mtu wana akende kotonga moninga eza bamakambo toza kosala yango wana nzambe aza kopesa biso mapambolo eta na diaspora tokozonga na afrique tokoyebisa bandeko na biso nini biso toyekoli nini tokende kuna tolakisa bango mwa mbongo tozwi awa otongi mwa flat banini soki lobilobi mpe oza te na bana babotoli bango mpona bato mpe baza na afrique baza mpe na baje te zokombana bana oza na bango awa bamikanda bamakambo na yo nyonso okamati oye kobebisa ozobosana meme kofuta babili na yo mpona bamakambo ya bapaster alelobi nango ndako oza nango ofandaka 10 ans 15 ans moye osomba yango kutu eza te mpona babiloko moko ya ba 500 200 300 livres obebisi bacrédit record na baeglise bolakisa biso banzela ke boyebisa bato ke tokoki kosomba mpe bandako na bamboka oyo tofandi toza mwa 1-2% ya bato oyo baza na mayele wana mpe balingi koloba te me bino na kati ya baeglise nde yango bolingaki bolakisa bato baza na besoin ya koyekola bato baza na besoin ya koyeba bosolo bato baza na besoin ke bayekola ata likambo mpona kotikela famille na bango libota na bango biso okanisi bambula yango boni nde tosalaka deja si tolembi mingi mpe bakala te na bacoronavirus tokozalaka te bozomona yango la loris soki ma loris la congolaise alobi atiki biso baza na baage ni bato yango bazokokufa bato okufaka na bamboka oyo bazalaka na baage ni ezwi tsaku ndeke koseka te mpona bino nyonso botambolaka na likolo keba lisasi ya mibale ezwi yo soki nga nazoloba bamakambo ya bapaster naza koloba te ke oyo kaka bapaster na bamusicien nde totelemela bango sikoyo eza kopesa étouffement ya monene na bajournaliste oyo baza kosalela biso baémission donc fa baluka bayeba batransmettre message fa kokanisa eloko nini oyo nga na mokili oyo na ye nasaleli nzambe eloko nini na kozonga mokolo ya jugement oyo nakolobake nazongiseli nzambe bakamarade na yo propre kutu mpona komema bango na église eza problème mpona ntango okende na église ekomi nango bamakambo akolakisa bamaster bakendaka yo donc na camarade no bokendaka baéglise différent
bolingo bokuta na dimanche bolingo yoka na pembeni te mpona masolo eza te ntango boza na kati église déjà boza kosolola makambo donc oyo balobaka mpenza du pecado na kati ya église boza kosolola déjà ndenge ya koyiba ndenge ya kokosa gouvernement bozokanisaki nzambe azomona te nzambe aza komona biso nguya mwa ekita na kati na communauté na biso ekozala ta olingo oyekola kokumba fo oluka moto akende kosalela yo examen olingo osala boye moto akende kosalela yo assignment. What you studying then? What are you studying for? Isiko na yo pasteur ozo komona makambo ndenge wana oza koencourager mpona yo ozozela nini ozozela kaka baya kopesa yo dime na yo oyebi kutu na mokolo mama azwaka mbongo yango. It's not good. It's not good, my people. It's not good. Eza pasi. Eza pasi fato luka maye to susola yango na lobaki mikoma ngai na kotia masolo na poisa. Allez. Tango toza koloba yango baninga bakoyoka soki tokomi ebele tokolinga mpe tolobi yango même na anglais tolobi même na français ekozala na bato bakoki kosala ndenge wana donc nga na makanisi nanga balobi ke toza na besoin bolakisa biso bolamu mpona lobi kala te tozotika bana na biso tozotikela bango eloko ta bambongo wana mike oyo toza kobebisa eza bambongo soki kangeli yango esprit okosombela yango ndako na yo barente yango eza combien fa tozala bozala ata na baadvise oyo bakopesa bino baadvise lelo okufi otikeli bana ta eloko moko te moninga na yo congolais akosala magasin olingi kokende kosomba mpa na ye te olingi okende ozoprefere okende kosomba mpa ya mondibu me lobi ntango ozwi likambo ozozela bacongolais baya kosalela yo cotisation. Que genre de peuple, que genre ya bato, que genre ya makanisi. Vu que c'est compliqué. C'est compliqué donc tant na talaka na mona na uti okende donc OK salon ya mutamangala. Mais siko tant ozokende kuna na kati kutu baninga na ye ba congolais balingi koya kuna te ndenge nini déjà salaka ya koma na balar koleka biso bonga ya koganga zonga banigere babulaka nde ante batrapasa déjà bamasolo wana yango nozomona bana na biso ntango baza kokende baza kolanda biso na église baza komona même boza kosala baréunion baza komona oyo bozoloba doesn't make sense to them ntango bakotorne back bakoti na ba online bazwi basheria bamboka mosusu because they know how to talk, they know how to make them feel good, they know how to respect them. Siko to boite ezaka mpe na baconséquence nango ntango bakoya kobota alelobi nango baboyani alebana tokomi kobota na bayoruba tokomi kobota na bataliba donc biso moko toza kolinga ndenge wana ngati soki omoni nga naza kotelema nalobi ke o nini bapaster na biso fa batelema nangi naloba te ke is everyone mais majorité oyo ngai na yo toyebi baza na bango na moko pena ya bien te biso toza kosilisa église kaka boye 2 minutes moto déjà azo commettre donc o balobaka signe oza na kati église masolo na yo kaka ntango pasteur alobi alleluya alleluya mais lisolo ya liboso kobeta na moninga ya signe ya kokosa ya koyiba ya kofinga ozozonga na nzela donc makambo deja ozobenga ndenge nini ko okosalelanga basagnement wana te problème eza te me fo uti na église okendaka na église les pasteurs bazomona yango baza kolobela biso te sikoyo na communauté na biso tokoyekola nini bana na biso sikoyo bazomona wana mama azokotanga mais he cannot deal with her own assignment. Mwayo posenga na mwana bozolinga bana na bino balakisa bino te na batata na bamama bozolinga bana te bozokende koyokela bato ya libanda bato ya église bapaster baza kopesa bino ide baza kolukela bino bato basalela bino bassignment. It's a wrong family. It's a wrong. It's a wrong. It's better you struggle and try to do it than oke kuna okezwa diplôme moko oyebi kutu te makolo na manzaka soki ezalaka kote nini. Tango kosilisa ngo moyo osala musala nango eza te mpona ntango baza kopesa yo musala nango ekozala kaka kozala na bagafe ebele berere ebele agence akozwa yo mbala moko akorecommande yo te ntango kozala na babesoin ya
how do you call it, bareference mutu akolinga kosigner bareference na yo bazata okobosana ozose concentre te. Classe biso toza mikolo soki bamakambo ya lelo ozo koyoka oza kose concentre te lobi nango obosani ozokende kozwa mateya oyebi eloko moko te na mateya wana ozo comprendre te bozotika bapaster baale. Nous ne parle pas bien français biso bakongolais toloba français ya malamu te oyo baloba français kuna baza na nini okoya boye boke kuna obandi na bafrançais alebotie translator abanda kolobaka na anglais bongo bandeko na biso ya mangala oyo penake bato ya mboka bamama na biso bozo kotika bango wapi bozo kolobisa bato français na makasi me boza na Angleterre. I speak Lingala and English. Bozo kolakisa biso bino botanga pona bomemela biso ba phrase ya milai oyo donc na yo moko mama na ngai tokoki koyeba bata ba signification nango te. Bozo koloba ke te toloba eloko te totala kaka boye. Bokomisi église neti wenze parler de cop makelemba na kati église soki pe kuto komisi problème na kati église ba dissection na kati église bozo sala makambo na kozanga koyeba nzambe akopambola biso ta nzambe azopambola ba communauté ebele biso ba communauté na biso pena na ifsa bino na poto toza ya kopambola mama kasi ta. Donc nga soki naza koloba fato luka to changer changement ebandaka na source fato luka sikoyo to pesa masolo pa ya pasteur fa baluka bazwa batu oyo baza na boyebi pasteur fa luka batu bochaka mbongo na liboso te mbongo si ekoya me fa bocha batu soko che nyonso ngai biloko matata toliaka me na feti boloba bino moko ezalaka te me eza na basignification ebele kozwa ngo kaka na signification wana te fa kozwaka likambo moni maloba nyonso tobimisaka lelo eza maloba ya kala avant la Bible tango basali langue maloba oyo deja ezalaki bamikolo baloba biso toyaka kaka toujours répéter c'est la même chose comme la Bible puisque tango toujours répéter fa korépéter yango na façon tozali kovivre tozoloba makambo ya sika te eza kaka maloba oyo baloba deja yango biso ato toyaka wana biso nyo tobundanaka toya koloba tiko eza kosenga ke are we understanding it or we are willing. You have to believe and receive God as a savior, God as your guidance. Umoni biso nga na beta pe bakula banini tozala ba makambo berere me na ba ajo to komi na ngosoki pe na ngonge beti nga na koloba no. From now I think the angel of God has knocked into my door. Si tu na bakwa na vaviso na mekango na ba face bele ba jour ekoya peut-être na robete la bino pe ma ba bobenga ngo ni ba témoignage yaki munene nzamba sala pona ngai pona lelo na koma boy. But we need to be a lot of people and then we can talk to solo la to se expliquer ezate ke o to bundisa boete to sala nde toza ko senga changement moni biso to kenda ki to ye changement na Congo Kabila va sortir bandaki na poto Kabila elle est sortie. Mexico, what we learn to go there and they put on the top of Kabila, nothing to ebe loko te yang wana moni tuzawa na kakopotana Kabila moni ba bisoki bino bozoko kate tikanga na zala wana na kamba bino na ebi wa misusu bako ya boko finga bako loba banini ngakutu wana na okipete ma na kozala kaka na makasi na nzambe na meka ko transmettre ba message na ngapa na bino fato fungola miso fa kozala kana na moyen sometimes ya koluka omoni kokene na église kokene na église très bien mais soko moni likambo za comprendre na fin de culte fa ko solo la église okende kuna ta musu baza 15-20 personnes na kati ya poto o bata mangala mais tango ko baluka moi 3 mètres 400 mètres église mususu eza wana pe abakongo babetaka siko pasteur wana yebini pe pasteur wana mais boko sangana te pona nini bobimisa liloba munene ngai la bien temps bande kona ngai donc bona ngana lo bala bino yangwana na lelo nazo zela kaka batango pe mwinda. I'm sorry 1 minute.
Ouais. Batango ya nini ya time is short. Temps ekomi pena mokuse. Yango na faire à lobby. Donc temps eza mokuse ntango azolobaka makoleka koma kilo temps eza mokuse makoleka koma biso kilo na ba 70 bien mokanisa so tokomi na ba 60 70 mais nzoto déjà elembi mundele kuta aloba réforme mais soki osali vie na yo propre bamisusu balingi atika abanda kopema avant réforme biso tovoyageaka te tovoyageaka boni oyo mpenake holiday bacongolais nde basusu bakendaka bazokende baespagne nake afuti hotel biso ovoyage mingi soki ozwi mwa 2%. Les autres na bana na biso bato baza kosala baaventure na bango baza kovoyage na bacamarade na bango ya baekolo mosusu mpona baza komona ke communauté na biso bazomarche te yango wana baza kobalela biso baekolo. Tolakisa bandeko na biso po ye bapesi bino bachance bapesi bino bandako bapesi bino bamikanda bandako wana tozosomba yango te mpona nini famu mitunaka lelo oyo nga soki nakufi bana na ngai nakotikela bango nini ke oyo natikaka na afrike oyo nasombaka na afrike mon frère yo na nga toyebi tokocekaka zolo na likolo biloko wana ekomi ya bato oyo baza kuna na kati ya terrain bana bayebi te bana bakendaka kuna te mam what I'm gonna do in Africa buy something here mam to live us daddy buy something to boy te va investir na Afrique mais investir na Afrique fo yeba bana na yo pa bazali bana bazali na poto soki opportunité ezali eza biso nyonso te toza na baopportunité wana osombi rente nango combien bozoyebisa bato na biso te bozoyebisa bamama na biso te bozokobangisa bango moye basala bamasolo eza te baza kobebisa bacredit carte na bango bino boza kosepela how long it takes mpona koclean credit card bozokopesa bango baidéologie wana te bamama baza na besoin baclean bacredit record na bango balingi bacredit record na bango ekoma clean ata na besoin ya telefone akokende kozwa boza kosenga bango mbongo mingi baza motema ya kofongoma na moma oyo biso kutu donc na barente tokofuta te mais bino boza kosenga ke bapesa bino bamabonza. Est-ce que la vie ça marche comme ça? Tutika dango na fa koloba nga nazoloba na bino tokososola tokoloba soki bolingi tokomarche soki bolingi te nakomeka ti balobi nzoko alembaka mino na ye te mais soki mino elembi nzoko ezalaka problème omoni yango wana soki bolingi fa tozala uni comme ça tomarche soki bolingi te tokozala séparé et nous ne marcherons pas mpona baidéologie nalobaki na bino oyo ezali makanisi ya landouche makanisi na ngai me baidéologie eza ebele ya bato basujet ezali ebele na bato nakoluka bato mpe oyo bakoki koloba mpe meme meilleur ke moi bakozala bakoya bakopesa bino baconseil tobanda na source na moment oyo omoni nzambe ayebi ye moko ntango aza kosala bamakambo na ye nga nayebi te soki nalobi na bino puis je vais promettre un jour nakosala témoignage ya monene nakolakisa bino monene na nzambe oyo asali na kati na ngai nakolobela bino soki bopesi nga baopportunité wana mais nakolinga nakosepela nano fa tozala ebele toloba mpona message na biso ecircule na communauté tomona ata changement mpona changement ava ekoya fa tokende kopikola banzete mpenza eza te kokata bango na mitu na se balobi ke soki okuni nguba okolona nguba soki okuni oloni manga okobuka manga eza te koloni manga ozozela ke obuka pilipili esalamaka bongo te ntuka nakotika ke lelo journée ya lelo tozala nango na bosembo ndenge nalobaki déjà ke en tout cas fa kose concentre na bamama oyo baza basingle fa bozala toujours makasi nayebi eza na bana na ndako
oyo kutu ntango mosusu na mama balobanaka te me na moma oyo fa koluka kolobana fa kosolola nayebi ke eza na bana misusu oyo kutu alingi kosentir papa na ye te na moma oyo fa bosentir papa alingi kosentir mwana te na moma oyo fa kotya nyonso minduki na se makanisi na liboso tokende avance una sino te tokoya ntango oyo nani tobeti ebele te oyo nazomona ke tokobeta eza susu plus donc soki tozali na bomoko te banews ezali awa banews bainternet makambo te ekoma news internet donc tokoyoka yango lisusu kaka ngai eloko nalingi remodelation changement de fréquence change we need a change we don't need to keep hiding ourselves a human right boyaka boza na mboka human right me baza kokosa bino toza kolala fa tofungola bosabone na baprogramme oyo comme ça tokende liboso tososola toboyi nzambe te moto akoboya nzambe azalaka te nani ayebi grandeur ya nzambe te biso nyonso tozali bekelamu ya nzambe toboyi nzambe te me bamessage ya nzambe ndenge baza koyelango na ndenge kala comme ça bazwaka biso bambongo tolingi yango ndenge na te biso tolingi bonzambe na oyo toza kovivre lelo maloba makomi ezali ya kala maloba ekozala ya kala me vérité oyo toza kovivre yango biso toza na besoin todebataka na bakati ya baeglise na bakati na biso fo kozalaka na kobanga nzambe fa tozalaka na bomoko mpona nzambe akita na katikati na biso ntango nayebisa bino omoninga bamakambo tu bapwe nazoloba mon frère soki oyoki baveni nanga banda na ebandele ti ndenge toza kokobisa fa bosabone mpona botunaka baquestion comme ça boyoka baréponse soki nakoki te na koloba na bino lelo te na kosenga lobi naza na baconseiller oyo nga na kotuna nazala na mayele epuis naza na nzambe oyo na kotuna nazala na mayele ya korépondre bino soki mpo oza na likanisi ya malamu oyo répondre no one knows everything nga nayebi ta donc ndenge tozali awa ezali mpona ngai na yo toyekola biso nyonso toyekola me koyekola na biso fa tozala mpe ke totie buzoba nanu nsima mpona mwana na nzambe aza moto oyo azali deja ke mayele liboso bokotikala kaka boye tozokende na eglize ntango mosusu ozosepelaka na oyo tozomona eloko changement moko te me ozokokoloba te oyebi ke paster azosala mabe asalaka mabe moko boye me yo kutu moto oza kobomba paster sikoyo elobi nango mpena ke coronavirus ezwi etati yo boye olali na se ale ozobuleka okende na lola mon frère ebisa bino lola eza te nazosakana te bamaloba nanga mosusu nalobi na bino fa bozwa yango mpena botya yango mpena en pratique I'm telling you it's a serious moment tozoyeba te bana na biso tozotikela bango nini makanisi nini maloba nini idéologie nini il n'a pas d'idéologie eza na moko mibale misato kanda zoki moko mibale misato basombi mwa nini asombi mwa pale tozokolobela communauté ezalaka ntango bozali déjà 90% ba Nigeria tokotali bango na mboko nakoloba combien 80% de Nigeria baza mingi ba investir awa ba investir bela kati ya bamboka na bango ba gagner ya biso okosala mo eloko boye baninga na yo kutu moye batya opoa eza te me lobi nango ozwi likambo ale okufi ndako kutu ozokofanda ale balongoli bana babengani bango mpona okokaki meme mpa kosomba yango kokangisa bala okende opesaka bapaster okende opesaka mabonza bakende osalelaka yo soki baje ya ndenge nini ozokoyeba te bilamba banini bilamba ngo mpe tozokolata yango te tozokanisaka o biso bato tolataka ta nzembe nayebisaki yo te ndele ntango azomona ofanda na pala ya kansile soki osombi yango te oza pas vrai totika baeglise babanda koloba na biso makambo ndenge nini tokosala mpona toinvestir eza kaka teke ndenge nini tokopesela bango mbongo no we don't want that we want to change toza na premier monde bino boyebaka bino bavaleur bamasolo yango te me toza na premier monde surtout biso toza na Angleterre, France, nini, Allemagne, Belgique. C'est premier monde. Europe,
premier monde. Don't play. Même les lobes, tu vas en Amérique, na Canada, na Australie. Ba monde wana ils a développé, ils a premier monde mais ils a développé makasi. Ba viva kutu misusu ba viva meilleur que les ba premier monde misusu. Misiko biso to zui ba grâce ya kokota na ba premier monde ngo to za ko yeba kaka te. To zo tikala kaka na ba buzo ba wana ba pasteur ba yebi ko ba français meilleur que nous ba onde ba tu ba yebi makambutu. Ba swana kana moto na nzambe te. Moto na nzambe nani moto na nzambe zali ngai na yo to za bana na nzambe. Bekela mo nzambe kasi ngai na yo ti pasteur azoloba na bino ko ye nde andimaka nzambe me na kati ya église azokolakisa yo mutu akende kosalela yo assignment est-ce que c'est normal mutu akende kolakisa yo makambo soki angaka apistone ko kende kotanga kende luka boye sala ba research eza nango calme mutu ngo okende kosala lo ba research kutu makambo na yo opesi atangi yango te ayebi kaka cliquer wana komeli yo ba n'importe ko komela comme toi tu ne connais pas rien toi-même aussi allez okepe tango zo silisa ba diplôme na ba grade ozo kozwa donc eza kaka fouti osilisa ngo quel plaisir okozala nango ya kosala mosala yo kende koluka mbongo bapesi yo diplôme okende osala mosala yango ta yo azalaki na besoin ya lard ozalaki na besoin ya koyekola ta ou alors nous bandeko na ngai tobongisa bosabone tosolola kala tinga na lingi na tia bino na ba live mpona mpena topota topanza teka tobanda kosolola tokobimisa bamasolo ya pia masolo ezali ebele bafaso ya koexplike yango bato ezali bato toza kofanda na premier monde toza nano na makanisi neti toza kaka kuna na bageto sikoyo ntango tokozonga na bageto kuna tozokende kolakisa bango nini baforme bango kuna mpe chinois bazosopa yango baza kokende na badubai okelakise nini bamisu mpe baleki biso na kitoko okende kuna bokokuta bango kutu bazokovivre vie koleka na yo n'importe quoi oza boye ozokufa oza na lard te fa balukela biso balard mpona bokunda biso banini bapaster bazomvwama yo ozotikala kaka wana na liboso mpe nzela ozokende makambo bazokolakisa yo ozokomonaka eza makambo malunga te oza kaka wana ntango bakoluka bameka baexplike yo ozokomona biso kutu donc yango bamelisi bino nini yango nalobi omoni eza lokola nalobaki na mission suivante mission na ngai ya liboso soki ya mibale peut-être nalobaki ke corona kindoki ezali kaka lokola virus donc wana eza kindoki communauté na biso toza na bavirus na kati bavirus ya kimotema mabe virus ya kindoki nalobaki na bino bobosana te ke mutu oza yo moko me otangola muki na tongo satana aza wana nzambe azali na yo moko mutu sikoyo décide toi oyebi ke biso nyonso tanto ke esalaka mabe toyebi ke oyo naosala eza mabe molobaka nzambe esunganga kaka nasala kaka naleka mokendaka eglise oyoka epesa badimbe nzambe mpe moto bato ayokelaka ne biso mawa asungi yo mozoyeba te ntango akobeta yo yango na nsima ekomi ya nzambe otiki ngai nzambe atiki yo te because you're not walking properly ozotambola malamu te tozotambola bien ta bokanisa lisusu nalobaki na bino soki kaka tokontinue boye mokili yango nde bazokolobaka fin du monde nalola bokanisa mingi aza te moto aza te toya lokuta mingi alleluya nakotika bino lelo mpona lelo ekoki nakoluka bolobaloba soki bolobi bose subscribe na weekend venant nakoluka mwaye tosala taba live mais ezalaka ça dépend ya mamero ya bato bino bokokota wana ntuka nzambe azala na bino azala na biso nyonso ensemble coronavirus eleka mosika na biso fakaka kolanda baprécaution nango oyo eza épisode 4 peut-être lobi tokosala même 5 6 ba 7
mais na olingaki basije yaka bien et puis bato bamekaka kopesa baopinion na bango mpona balobi mpe vova eleka mingi te olobi fo oyoka soki nazoyoka bafeedback te seke eza mpenza nonsense. Thank you very much and God bless all of us. Bye bye.